Obotama yo mpo omoni ye te ndenge ngai naya na ye, okoka komona ye mpo ye kombo na ye nani? Emmanuel. Emmanuel, eh? Ye tosalisaki na mbula nini? Ezali na 2020. 2020. Abelaka nini? Abe maladi banda kowuteka na libumu, soki libumu eswi bongo fièvre, makila ifo esila. Tokenda Jomira kuna, makila bakozongisa mwana makila, makila ezosila nde babengana biso ke bobima, oyo eza ka na biso te. Toyaka kozonga, tokomi na Jomira. ndako. Eza hôpital, eh? Eh, eza hôpital, hôpital ya monene. Tozonga na ndako boye, mwana akangama, akei mpenza, akufi. Nde toyaka na ye awa bana wana vraiment na 2020 oyo tokomi 2023. Kimia vraiment eza makasi. Yango toye mpo to merci ye vraiment makasi. Matondo mingi mama, nasepeli makasi mpenza. Banda 2020 siko makila esilaka, ti lelo makila esila ye lisusu? Problème moko lisusu eza te, eza te. Eh, Donc siko akóma na kimia mpenza? Akóma na kimia makasi mpenza. Ingeta, matondo mingi vraiment. Sikoyo bebe na biso, ye nde mnde azalaka na libumu? Eh, ye nde azala na libumu. Abotama déjà, kimia ezali. Sikoyo akomi na mbula boni? Ye akokisa 3 ans soki tokomi na 8e mois. Huitième mois. Ah, ye sikoyo esali déjà 3 ans. Eh. Ingeta.